Mpo na bino Ilunga Makabu. On a grand frère na ye sikoyo. Yo tunanga Ilunga Makabu. Ilunga Makabu aza champion du monde. Martin Bakole. Leki na ye. Nata komba na ye te, nayebi kaka ata oganye jeune mwana na France boye. Tony Mayoka. Tani? Tony. So Tony, Tony aza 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 fabriqué par ba français. Aza même pas borsé ya monde ke omona ke omona ke. Ba Tyson ba Tyson wana nde omonaka Tyson wana papa te, Tyson wa mwana. Na banani Weder, so Weder, o noir wana abete ba cash wana. Bango nde ba ba borsé ya monde. Soki Tony Yokana aza fabriqué champion par ba français. Ba français basala ye. Donc ato beti ye. Donc obeti na moto ya makasi te, obeti moto ya makasi te. Donc abeti na moto moko te ke ebangisa bato. Mais Makabu nde champion du monde ao mérite abetaka bato. Influence ya nini? Eza kaka akuta na manager moko azwi yo, akomisi na level moko boye banini oki obundi. Ezumaka wana ti. Atiaka caméra te. Omona ba théâtre esalemaka. Donc wana eza théâtre. Papa. Okacha mboko théâtre. Olingi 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 démarrer bato to ndeni. Boteka na pio na démarrer. Okacha mboko théâtre théâtre. Azuma oseka. Théâtre boule. Kacha mboko théâtre théâtre. Te. Baza ba courageux mais conseil na kopesa bango basala yango na ndenge ya classe ke bazwi mpe terre na bango basali ba fitness basali mwa ba entraînement mwa nzoto ezwi forme babandi makambo na mpo nanga eza théâtre ya spectacle te. Ok. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre à travers cette émission, mesdames et messieurs. Merci d'avoir choisi Kin France Télévision pour être informé à temps réel. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, cette émission, vous savez bien, une émission de divertissement, l'émission qui vous permet à découvrir les artistes musiciens, les artistes comédiens, bah, sportifs, tout en os confondu, toujours dans cette émission avec votre humble serviteur Yannick Wenge, c'est-à-dire Nzambe Nakati Moto, vraiment quoi. Dans cette émission, j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous Maître Boulé, champion Boulé, champion Boulé Nani. Na Kin France, c'est un liboso te, je crois troisième fois, mais nga mbala liboso na yamba ye na émission to meka mpe kosola sur carrière na ye, to meka mpe kosola sur actualité sportif oyo ezoleka na minute oyo na batoile oyo ezoleka sikoyo sur internet avec Maître Boule Torosolo. Merci beaucoup na Mourinho, merci na manager Dan, merci beaucoup na boss Laura Yando 28 yango nde esala makambo kitoko vraiment. Bandeko ba oya ba osepela mama malheur place wana olie omeli ozali mobimba. Mesdames et messieurs, je reçois déjà mon invité Maître Boule, bonjour. Bonjour Yannick Wenge. Bonne santé. Pepele Yannick Wenge. Saoudi, ça va? Posé. Mikolo ebele maître, bonne makambo. Posé makambo tout posé. Toya un rythme ba travail, il est là toujours dans mais Babosima ka ebele. Babosima toujours et il est là. OK. Merci beaucoup Maître Boule, Maître Boule, yo kota sport ndeni. Maître Boule, elongi nini ozwa okota okoma sportif lelo? Nini esalaki ke epesa oposa lelo okoma sportif eza nini? Oh, moi déjà tout d'abord un sportif. Donc nalinga sport non makasi. Avant donc avant na la moi moki na no sepela ba sport. Mutu apesa nga elengi pe na guerre, na sala sport. Ils ont ba maître na ngana na club na biso ya Matongi, ba maître Tchenche, ba maître Volcan. OK. Ba maître Sefa donc bango wana pena donc ba père. Ya wana Ba judo. lakisa yango. Wana département judo. Ah, judo. Wana judo. OK, bon on a comment ti na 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 lelo ça ça catch. Eza eza MMA. MMA. MMA eza neti donc passeport nyonso basangisi donc MMA. So olongwaka na judo po koma MMA ndeni? Par rapport à ba nango nini par rapport à nini nzambe asalaka makambo nanga na Congo na voyage na komi awa na mpe judo yango ekipe bien te balare eza te makambo ebele ebele nakutana na Gunther, Gunther imbattable. Napesi ye mbote champion Gunther Kalunda ndel de Japon. Napesi ye mbote banini ye moto amema ngai ti mpe nakota makambo. Donc maître Tigo moto amema ngai mpo maître Gunther, mpo Gunther ayebi ngai depuis Congo. Ba judo déjà Kin depuis ba Vita akini wana déjà mpo nga nabundi na ba Kasavubu, nabundi na Matonge, nabundi na ba Rumbu judo club Renaissance. Beta pe bato to babeta betaka wa. Mpo kobunda kobunda mais babeta yo te oyo bana bunda mais obunda mais mosusu babeta yo te. Obeta beta ogania to bobundaka normal ni baganiaka na yo. Te na majorité ya kopola ke oyo neti comme exemple ke kopola na pourcentage na pola na mosusu donc sur 100 na pola na mosusu 4 na gagné 96. Ok, donc organise ebele. Ouais, na beta bato ebele, na beti bato ebele donc ba 27 boulot ozomona oyo donc donc on a peine à guérir quoi. Maître Boule, eh, okomi awa, okomi na kati ya Afrique du Sud. Donc ah mama ba sport ezalaka mama kokoso, ah, awa okuta pe maître awa. Après ba s'adapter nini parce que awa Côté mama basport ozalaka facile te. Tomonaka oyo wana mosusu komaka nini, oyo bacongolais babundaka bundaka efc, tomonaka yango banini, ma yo ye pambala moko maître Boule. Kasi ifc wana, avant kota yango, faut ozala na tente, il faut ozala na amateur. Baolakisa yo oza amateur na ndenge bagym wana, ozobundabundabundabundabunda, après ti olivre bakomba baamateur banini, bunda boye ti okoma professionnel. Premier komba nanga na bunda, babetanga. Premier komba nanga na bunda, babetanga. Wana awa? Oui, babetanga. Masa moko ya Sud Afrique abetanga, nde atika obunda. Naluka na retour, donc nalukaka ye mpe, namonaka ye te. Nde atika obunda, donc nalukaka ye fort. Aganaka na premier combat e na poli mpe bacongolais baseka, basekanga mpe. Donc omoni ti Congo aliaka na bien te, banibo na boye, akoti basport moko boye ya makasi, akokufa. Ok, koseka na bango nde motiva ngai, ekomisanga na place oyo nanga lelo, Boule. Donc après, pour la première combat, après na gagné ba abunoko 16 combats amateur, après le roi deux combats na gagné 14. Ok, parce que nde akoya okutaka mpe mwa bamaître bacongolais baosala bakombo na moko. Te, nakuta bamaître, bamaître neti ya ndenge nini otanga? Nayebi te. Bamaître lokola yo mpe boye, bamaître oyo okuti mpe basala mpe bakombo na mboka Afrique du Sud, mpe bamaître oyo okuti mpe bazala bakombo na bango. Te, bakombo c'est trop dire. Nayebi ke soki kombo wana, nayebi bayanke, nayebi ke base Matonge, équipe nationale ya Jobourg mobimba, nayebi ke bayanke bazalaka. Maître Chunga Maya, okuta ye te? Nani? Maître Chunga Maya. Chunga Maya aza petit na ngai, eza masa na ngai te, nakuta ye pe te. Donc ye aza petit moko boye, azala déjà ndenge bakongo amona ngai na bunda na bavie na ye judo. Ocomprendre, amonaki ye Bula bunda déjà bavie na ngai judo na Kongo, ngai nayeba ye te. E na ye moko yepa ye nde aorapelaka ke Bule banini bona boye. Donc nayebi yo banini, apesinga mpe baréférence kote ayebi ngai nde nakompraki Chunga Maya petit oyo ayebi nga. Chunga Maya petit aza maître te. Ah, maître te? Aza maître sani. Mais ye alobaka aza maître. Te. Bon, cartouche. Nani? Cartouche, maître cartouche. Petit wana ye mpe aza maître te. Ye azalaka petit moko boye, azalaki awa ere amoni ngai oke, alelaka na ye mpe nga, alelaka mpe nga. Banitekokan, c'est trop dit. Cartouche petit wana ye basuki na ye atonga, asomba, atonga banini. Donc oyebaka soki tobaka na rokiate, batekaka mpe basuki. So cartouche aya petit moko, banda komona ngai, alelaka nga. Nomonaka moto oyo envie moto okoma lokwa moto. Donc amonaka ngai, alelaka nga banini, aya mpe bani, maître nalelaka, tokangama. Si tomo okangama, amoki Bule batatu, ye mpe amobeta batatu Bule lox, epaki babambie lox ya lokwa Bule de photocopie. Donc aza masa na nga te, baza bapeti na nga, petit cartouche na Tugama, ba bapeti na nga, bamasa na nga te. Maître Bule, okuta ye? Nani? Maître Bule. Bule nga moko ye oti. Nani, maître Buzu, pardon. Maître Buzu aseni. Okuta ye mpe masano na bino? Masano neti sport, neti sport nga na basportif oyo bayanke to basportif. Awa ezala na mboka ezala na yanke na sportif, toyebaka susu te motu. Te, bazali o différence ezala. Ezali neti neti mama bayanke, omona 90 mètres frontière ya liwa, avion de guerre opusa su kuna, bomwana nani? Petit côté bayanke, côté bayanke opusa susu, omona petit nanga Marcelo général. Donc général base Matonge junior wana bayanke. Sikoyo nayebi te, otuna ngai nakiyanke to nakimaître. Nyonso mbale différence yango ezali mpo yanke akokunda mpe na maître boye, mais yanke abale mpe maître. Maître aza moto oke neti maître. Donc maître, c'est trop dire. Maître ya lokwa langage neti bakuluna bango utiliser. Ngai na maître, non, faut bake sportif. Ngai na sportif, otuna ngai sportif te, otuna ngai mama bakuluna. Bon, na ntango basportif oyo, basportif oyo awa na kati ya mboka, ntango oyoyaki? Na basportif oyo nga nakuta? Okuta. Oyo nga nakutaki ya baocartonne, donc sportif aocartonne, donc sportif, donc nakuta sportif te. Ok. Nakuta sportif te ke azocartonne, apelaka. Terrain aza te. Voilà, mesdames et messieurs, comprenez vraiment, c'est le maître champion Boule. Donc na ye, donc tomeka solo mambo etali sport ya mboka na biso, surtout na mboka oyo ekendaka mpe na mwa kokoso. Mais sikoyo yango toye tobenga ye, tomeka mpe kosolola sur makambo na biso. Totali solo actualité moko, tozomona maître Bakole, 100 000 $, abimisa gouvernement faka beta aza na combat moko boye na adversaire moko boye. Bato na adversaire wana abi ayebi yango te. Bato na mboka oyo na Londres faka bunda eyebani te na ye, abimi na 100 000 $ ya mboka na biso Congo. Oka lisolo ape, omona video wana? Wana champion Ilunga Makabu. Non, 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 Bakole. Non, nayebi na Ilunga Makabu. Baleki na ye kasi, Bakole, Martin Bakole, oyebi ete? Ye mpe azaka na boxer. Abi ya boxer, aza champion na Congo, babeta lisolo ya minute. Te, ngai nayebi na Ilunga Makabu, mais nakoya lisolo ke boxer mo boye escroquer l'art. Ke akende na gouvernement, il paraît ke aza na komba ndenge alobi. Il paraît ke bapesi so 100 000 $, bani 100 000 $ ya mbongo ebele, ya mbongo moko boye mpena ke bakosala mpe mamwa bien. Mais motu moko aye azonga wana na facilité, akosi mpe. Ayebi, aza champion, mama champion. Te, bo champion ngo abetaki nani? Lokuta. Abetaki nani? Nga nayebi nde Ilunga Makabu. Ona grand frère na ye sikoyo. Yo tunanga Ilunga Makabu. Ilunga Makabu aza champion du monde. Martin Bakole, leki na ye. Nata komba na ye te, nayebi kaka ata oganye jeune wana na France boye. Tony Mayoka. Tani. Tony. So Tony, Tony aza fabriqué par bafrançais, aza même pas boxeur ya monde ke omona ke omonaka batyson wana nde omonaka Tyson wana papa te, Tyson na mwana na banani weder so weder oyo noir wana abete bakashe wana, bango nde baboxeur ya monde. Soki Tony Yokana aza fabriqué champion par bafrançais, bafrançais basala ye. Donc ata obeti ye, donc obeti na moto ya makasi te, obeti moto ya makasi te. Donc abeti ne motu moko te ke ebangisa bato, mais Makabu nde champion du monde, aomérite abetaka bato. Esalama influence na Congo. Influence ya nini? Eza kaka akuta na manager moko, azwi yo, akomisi na level moko boye, banini, oki obundi, abeta moto ya makasi te. Ya oloba soki bamiso bakongola baolela 100 000 na bango, ekei message eza take yo, maître Boule, oza champion, obima bachampion ebele, mwa maloba na yo ekozala nini? Maloba ekozala kaka gouvernement biso bacongolais, donc tout d'abord bacomplexe baza ebele. Esi oyebiki na Congo, ngana nde toaka na Afrique du Sud, tokozwa mpe mondele mo boye, toase costume, tokende na Congo, tocréer mpe kaka ya motu mo boye mpe, donc tokwalila Congo deya. Donc ya mboka bacomplexe, comment fait ke bozwa 100 000 $? Oyo eza ke baprofesseur batangisaka bana bafutami te, bamama baolela banzala, kolia na mpasi, bozwi 100 000 $, bopesi individu moko boye, soit disant aza boxeur, abundaka banibo na boye. Po alobaki kaka. Po alobaki kaka. Donc Kongo na mboka bacomplexe, ocomprendre? Mais mpo na 100 000 $ wana, ngai eloko oloba te. Mbongo ebimi na poche ya motu, mbongo poche, mbongo ya l'état. Peut-être mpe aomérite mpe azwa yango, mpo Kongo na mboka ya miyibi. Tomona bamiyibi bayibaka, yibaka, yibaka, bakoti baprison, babimi bona boye. Donc Kongo koyiba ebandi lelo te, kala ebanda déjà. Eza nango normal. Normal wana kuta ayibi moke, nga mpo nanga fayiba ata 300 000. Oh. Merci beaucoup, Maître Boule. Maître Boule, na minute oyo, toza na ma émission ya divertissement, tobeta masolo nyonso. Na minute oyo, bamusicien baobeta, tomoni lisolo ya bastade euti korenie awa, Fally, Ferre, Fally, Héritier, Ferre mpe azoya, bato ebele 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 baoya. Masolo ya stade, masolo ya stade ndongo omona wana, yo teke champion, Maître Boule, nani yango aotondisa mpe nani yango so mpe abe abeta aotondisa stade wana, bamusicien na biso? Héritier Wata. Mais Héritier Wata atondisa te. Oh, bo Héritier Wata atondisa te pourquoi? Eza kaka bambriaki mbula ebeta Kinshasa mobima, mashe na Martyrs ezobeta, ebeta te. Soki bato balonga nde nini palais ti bango na Martyrs, mbula ezobeta. Oui, donc masola bamartyrs wana eza Wata, Héritier Wata. Fally te? Terrain Wata. Mais Fally atondisaki, tomona ye, Fally atondisa stade wana, Fally atondisa stade. Atondisa. Héritier bango kutu piaka nabe ako atondisa stade te. Wata, Fally atondisa Martyrs ke bato bakufa banibo na bon, soki mpe tonda po eza mpe kaka grâce na gloire mpo Wata nde wana mpena j'ai confiance ngai bika Wata mpo aobeta yango entre 8e mois, aobeta yango ya aorebeta yango, aobeta yango. Ok, merci. Tozongi awa mbala moko api bandule bana bazalaka oyo otalaka bango, omoni mpe oyo mpe musicien oyo normal. Ah, bamusicien, musicien awa? Awa na Afrique du Sud. Oui, Porsche. Porsche? Ya. Oyo musicien redi? Te, Porsche ya musicien, ye moko musicien ayembaka bien. Wana eza groupe, eza groupe moko mpe basangana, mais Porsche ye monga nayebi ayembaka bien, nayebi ne Porsche musicien ya. Côté batalar? Esh, côté batalar. Bapatron. Côté bapatron, esh, côté bapatron namona amonaka to bambongo ya momona be moment moleka ya mokuna so Gilles Tokodor ya moko mona mpe ya momona nani Poison Kasereka ya momona lipasa bambongo. Donc mais nga mpena confirme mpena ke moto ya mbongo, po moto ya mbongo bayebaka na baœuvre, ocomprendre? Baœuvre te kosoutenir, donc c'est trop dire. Mofe nanga Poison Kasereka, napesi ye mbote, epesa ali Poison awa ndako edenga ti komba boye mpe banini kilote banini, mpo bakilote nanga ebele nabunda na balogo na ye ya banini de champion club, nabunda na babord na ye oye boye mwa epakosi banini osauve. Mais namona Poison na bord na ye atongela biso na yo villa, mais omona mosusu prêtre moko baza moto ya balare banini, ocomprendre? Omona prêtre moko be moto ya balare banini, mais prêtre yango sikoyo ni donc université eza te, atonga, atonga, sorry, pardon, atonga école te. Atonga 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 eloko moko te, te hôpital moko ya bacongolais, te wenze moko, te ata bajaka bashoprite. Ok, après tourne rien, baza batrafiqueur. Mais ce que olobi, Tezeki Muchi te, mpo aza na fondation na ye, alesaka bamama, bana, banini. Tezeki Muchi. Ata bamomen moleka wana, bafondation na bango balesaka mwa bato bazala mwa bamai te. Balesa banani? Mpongo namona J Torodor, ocomprendre, basera ba lockdown wana, abenga bamama baya, apesa bango babiloko, basucre, banini, donc apesa bango. Namona ya Moleka na Trésor Muchi. Namona wana moto omona, mpongo amona te, mais nabiki ya Mohamed Moleka asolaka bien, ocomprendre, asolaka bien. Ngai naokaka pas tout le monde asolaka bien, mais nga moko nanu boye nono adama nanga laka na ye te. Olingi fondima fo asalela naka mwa quelque chose po ndima. Kosala, c'est trop dire. Nga deya na grand garçon, maître Boule, donc kombo déjà esalema banini, kosala neti nini, nayebi te par rapport à quoi. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Vraiment, vraiment, toujours avec champion Boulet, donc maître MMA. Donc, tous en awa, tous là. Maître, so ozalaki lelo sportif te, ngo nani? Ngai, parce que nga sportif te. Ah, nanga aza docteur, hein. Docteur. Ya, mpo na regeta, donc elo na regeta trop, fai na tanga. Oh. Fana pena ntango tanga ebele. Ya, elo na regeta na vie. Le seul sportif te, docteur. Docteur, ya. Donc moto ya mayele quoi. On a musicien te, po oza sport ya musicien. Rien, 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 rien. Fana aza docteur. Ok. Yeah. Entre sport oyo osala na catch, ongo mpona nini? Entre sport na nga na catch? Soki ozalaki sportif oyo osala te, catch ongo. Nga azanga donc judo kaka, mpo nga sport oyo na envia nazala kaka judo. Envia sport mosusu te? Judo, judo. Sikoyo baboxe wana tokotya mpo todémontre kaka ke, mpo todémontre bato ke, mpo todémontre bato ke façon nini. Donc tokozala judoka mpe kokoma boxer, boxer mpe kokoma judoka, na sens wana. Ok, bo bacatcheur nini oyo oyebi na kati ya mboka oyo, Jordan Smith? A bacatcheur bala. Bacatcheur baza. John Cena afanda awa. Oh, bacatcheur. Goldberg afanda awa. Non, ba ba tétanos, ba shungu. Tétanos yango ala docteur? Catcheur. Nayebi te, balutteur, loba lutteur to catcheur. Bacatcheur. Ngai nayebi bachamp Maiken, batriple H, banani. Te, bacatcheur ma shungu, bacatcheur. Maître tétanos. Shungu aza nganga ti, shungu aza nganga ti. Aza mpe catcheur. Catcheur neti neti Goldberg to nani, mpo nayebi te. Bamaître Libasho. Maître Libasho? Oyebi te? Vrai. Ah. Libasho aka frère ya Lelet. Ya ye wana. Aza catcheur? Aza catcheur. Te, nga nayebi ya Goldberg nde bacatcheur, bachamaicain, baJohn Cena. Elwaki mpo boya bato nyonso. Te, una boya nini? Baza balutteur, baza bacatcheur te. Ah, baza bacatcheur te? Te, baza balutteur. Batobunda komba mo bacatcheur namona di edingo. So kombango tozalaka nao kuna, comme exemple nga kuna kenda te, mais bato nde bakenda, omona bavanti esalamaka. Est ce que ye mpenake obengisi John Cena na mboka ya bundi mpe asali eloko moko ezalaka te, bimi mpe boadesi, okenda bakomba na bango ezumalaka wana ti atiaka caméra te, omona bathéâtre esalemaka. Donc wana eza théâtre? Papa. Okacha mboko théâtre. Olingi olingi adémarre bato to ndeni botekela pio na odémarre. Okacha mboko théâtre na théâtre. Azuma oseka. Kacha bulu, kacha mboko théâtre na théâtre. Te, baza bacourageux, mais conseil na kopesa bango, basala yango na ndenge ya classe, ke bazwi mpe terre na bango, basali bafitness, basali mwa baentraînement, mwa nzoto ezwi forme, babandi makambo na. Mpo nanga eza théâtre, eza spectacle te. Donc eza théâtre. Ok, merci beaucoup, Maître Boulo. Moi, vers la fin de cette émission, pesa message na bandeko oyo bazwi libaku ya otala biso mokolo ya lelo. Nayambaki champion Boule, maître na kati ya mboka na biso awa. Donc eza mbala liboso me mbala suka te, tokobeta beta beta bamakambo kaka nde ezala. Message no eza nini mpo tokaba yo? Oui, message ya kaka maître Boule eyo, donc papa na bango nyonso. Papa banani? Papa na bango nyonso. Sportif ya moko. Oh, papa na bango ye oti, papa na bango yeyo. Lobi lobi awa maître azalaki comme papa bango. Non, papa na bango yeyo, champion Boule, baye mpenaki. Donc moto akontrolaka drone, akontrole bango. Donc yo yebi babiso babule, toya bamboka oyo tomonaki, tomonaki bamaître basalaka bolenge banini. Biso biso babule toti bakongo, toyeba mboka yango ya ndeni okata koyaka. Ok, c'est bon, naomi sportif, après naomi sportif bon, namobeta bato, naomi mpe champion. Donc eza bavanti. Onabeta bato ebele. Nga mpena na champion d'Afrique, mposo na bino abeta bacongolais, omonaka ke na neti ignorance. Donc nabeti ba presque bato bapaye ebele. Oh. Ya nabeta bamindela libanda, nabeti babrésilien, nabeti bato ebele. Afrique koloba te. Différence ni IFC na oyo na MMA wana, différence la nini? IFC ya combat fédération neti kaka ke Wenge ndo aboyanga balare na yo. Obi bon nde na boye balare na ngai, naosala fédération na nga, kombo nango Wenge. Donc biso obunda na Wenge. Siko MMA eza sport tosala neti judo, boxe. Yomonake na bale nde alaka o championnat league, o Bundesliga, eza bakombo, mais sport baobetela football. Na genre, donc na sens wana. Donc maître Boule yeyo, deux fois maître, donc oyo bolingaka maître Boule. Papa bango. Papa na bango nyonso. Wenge na obwaka te badédicace te, vraiment. Nayebi ke bato ebele batelenga Patrik Milenge, Gombe na Gombe, King Mokoko, Shadak Swag, Glodi Mobondo, mon vieux GTI Ngongo, maître Kenzo Monument, maître Sele Likala Moto, maître Tienche toi du monde, maître patron, maître Volka Moto Epela, maître Kala la Judo, maître Billy Chipion, maître One, Bas Matonge, Adeba numéro 9, Adeba 9 Amat, maître Ridi Samouna 52, maître Koua Cheval Noir Bakofukama, maître Sampake Roi Congo, Royaume Kodokan, Gilles Tokodor Maboko Bank, toujours. DJ Voda, DJ Sheva, akontrola mboka o Sasa Kalema, mwana Mish Kalema, Eli Malila Nzamba ba Playboy, Water Lopumbu, président ba Playboy de Matonge, Diogo Mik International, petit frère Maître Tchenche, président Miyake, Boss Stéphane Mabila, Cristal wana, donc toza wana, Kas Botongo, enfant propre, Papa Soin, Benson Magoda, Papa Fololo, DJ Voda, Harry Soleil Yamatoshiba, Dr Ben Maesi, hein, mon vieux VIP OEB, Arsène de Best, Massalanga Palin, Bas Matunge Junior, Général Marcelo Katakata Bango, Maître Bijou Ngulu, hein, Moninga Askrim Alaska, Nakwa Malili, Kasavu Beko Yate, Maître Koubinagi, donc en direct dans States, Maître Darel Lokuku, dans Japon, Maître Sakego Gaspiritas, Champion Alexis Bibende, Kilo Matete, Maître Chico Mosaka, Kilo Yolo, Maître Razé Bianga, Papa Bana Yolo, Maître Boule, donc, moi ça n'a Placidi, donc, abiye mpe na manager quoi. Vous maître Kokose. Ah, maître nani? Kokose. Maître Kokose nani? Ah, asapi maître, par maître Boagi, puis maître na moko. Maître Kokose abeta nani? Maître Kokose abeti nani? Ke ni to no to beti maso ba maître Erzuma yoki batu bayoki. Maître Kokose maître wapi? Abeta nani? Maman, maître Kokose sala vraiment, donc abeta beta yo yo boya ye kaka. Maître Kokose aza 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 simple vieux mo boye, aza aza mukala ba maître. E napesi mpe Emeka Pongo, gouve gouve gouve, Emeka Pongo gouverneur, ve nanga Chams Chams Samalondo, donc napesi ye moto na nanga alobaka ke nani ve nani oyo tangi kombo nani. Maître Kokose. Kokose aza maître te, Kokose aza mokala ba maître. Donc ye atambola ba maître, ndakoma maître, ye aza maître te. Le propos tenu n'engage que son auteur, mesdames et messieurs. Tokomi na suka. Tokomi na suka. Ah, bon, suka encore siko vraiment nayebi te vraiment quoi. Ah, Erzoum, mais vraiment nayebi te. Vraiment na minute Ah, 30 30 minutes ekoki. Nga pena ina besoin ba question bani donc. Hein? Era nini? Nini na Eh, King King France King Télévision. France Télévision. Tuna pena ba makambo. Oso bwaki déjà, bwaki déjà. Tuna pena ba makambo, mabanga te nga na elinga na pena na expliquer bato ke. Otuna nga te. Na tuni message, faut opesa message nyonso tu obimisa mabongo. Message kutu te, tuna nga ba nini maître Boulo ndimaka nani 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 nani. Otuni nga te. Nous sommes arrivés à la fin maintenant. Invité, pesa la pesa sous même parole, pesa sous message. Oui, parole era moko. So la maître vous la sport. Obeta batu. So la kuluna 90 mètres azana a contrôler, a contrôler, a contrôler, a contrôler zone ba kuluna. Oyi mutu akata batu 90 mètres. Yango La wana. petite nanga général Marcelo. So la maître faut bunda katoli ba maître kalaté o maître moponga benga bango ba ancien judoka te. Benga ba ex judoka. Donc bazalaka ba ex Bazalaka judoka, batika. donc bazalaka. Donc bazalaka ba ex judoka. Donc maître Boule ne yo papa na bino nyonso, donc nabiki ya bisika bowali. Po alinga répondre, il peut répondre. Te walinga répondre, o répondre na TV. Mais nayebi ke moto ya mbongo moko mona na abomaka tembe ke batie moloko mo boye ke bule mwa spectacle ndenge ezalaka. Wana mpe toluka bato ya bongo. Oh, donc oluka pe moto ya mbongo so atie la. Yo nesi bato ya mbongo obi Moto ya bino. Obi Mohamed moleka en l'art. Mohamed moleka en l'art. Obi sinani Baza ba Trezeguet Muchi, Yannick Kini ya Rombox, ya Rombox, otangi ye te. baza ba Yannick Yannick Kini ya Rombox. Trois fois King Kabo. Ya tani Trois fois King Kabo. King Kabo. Fali, oh, King Kabo nani? King Kabo. Olo linto. Oh, oh, ye ye nouvelle te wana na Mbanza. Aza Mbanza. Ana Mbanza, eh, vina nga Kabo, ye fa. So kombo ni mbringa. Vina nga Kabo ni na yebi ye. Ya, ye pa solaka bien. Muzombo. Asolaka Ah, bien, bah, asolaka c'est bien. roulé. Tokomi Ye na pena suka. akanga pe masolo. Merci, tokomi na suka. Si si. Oui, na video nga pesaka ba mbote ti. Napesi Eliane la champion, donc mwana père ye na vie na ye petit Eli, donc bana champion boule bango wana. Napesi mère na ngai tete Thérèse, napesi grand sœur na ngai Mich Lilembu, donc napesi mpena bato tu bambote, petit frère propre Berlon ya Mazombi, napesi susu Dorcas Matongo, napesi la plus belle femme Kanku Kelvin, donc mwasi ya pembe, donc Nzambe mpena azwa temps osala ye quoi. Napesi susu lipasa na ye Divine Mukena Pasi Paka Benson Magoda Papa Fololo, donc international Yannick Mboma, champion boule oyo ya bino. Merci. Donc Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Maître Toro Telema déjà. Donc, Toro Minasuka, merci à Zoom Mayo. Journaliste équipe bon 1 merci beaucoup. Maître, nous autres, ça va, hein? Mais Ça oui, va, oui. Vimba. Yo yebi papa na bango nyonso. Ah, oza batonga o, toza te otonga to fitness onga abeta bato ya minene. Ah, Soki moto ya monene mo oyo oyebi banini mpe ngai nabeta ete. Ya solo. Bonga na maître oyo contre ngai na jobo. Nalukelo maître moko nani? Nalukelo Nani? maître maître Pichu. Pichu, Pichu Mwanza wayembaka to Te nani? Maître Pichu moko azalaka. Ala nani? Aboxer to nani? Maître mpe kaka. Naluko maître Kaye. Kaye. Te, oseki na mbonda, nayebi ete. Naluko maître Zoom, naluko maître nani? Kate Force, naluko le grand Mouyaka. Kate Force Gamuyaka asolaka fo wana vie na ngai, me asolaka fo. Kate Force Gamuyaka ana kini, ana kini mete chenche, mais ye akoma da ex sportif. Oh, ya aza ye aza sportif. Ancien te, aza ex sportif. So temine obeta. Te, wana vie na ngai na obete nini? Ye déjà koliba nini? Nga maître boule ya moto boye oteke oluka oluka fe Un baproblème. Pays d'Ari. Wana tu bato nanga basapoto yanga ke mp dari masa ya Kate Force, masa ya maître chenchet. Sikoyo bato wana, sikoyo nabunda na bango wana, bavie nanga bakoli déjà. Bokobunda te. Te. Ata attaque tolongo ekivie ma piken piken boye. Te, yo defa maître na olia ye. Merci beaucoup, Tokomi na suka. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. Erzoom.